Shalom, shalom, bien-aimés dans l'Éternel, shalom, shalom. Nous sommes très contents de venir en ce moment précis. Tango yotoye pona kokabula maloba na nzambe lokola toyebisaka bino mosala na nzambe ezali lokola mosala na soda. Oui, tozali baombo bongo lelo na ye lisusu na mission spéciale. Alléluia. Nzambe atindi nga mpona mission spéciale. Oyebi nakoyebisa yo yango na suka. Oui, le Seigneur m'a envoyé pour une mission spéciale pour parler à quelqu'un. Kolobela motomoka, we talk for someone very important. Alléluia. Ezali important. Na pokwa lelo tona tongo ya lelo ndenge oyo koyambela maloba. Mais biso tozali na pokwa tokomi déjà 23 heures passées. Mais le Seigneur m'a donné un message que je dois délivrer pour quelqu'un, un message spécial. Alors, bien-aimés, avant toute chose, tomi bonza bisonyo sotu nali bondeli bisonyo soto pusana to luka elongi na nzambe to yoka posa ya kopusana pembeni na ye po nzambe na biso aza na bomoi. Haleluya. Kumbama na yo mokonzi atonda nguya nyonso toye komitike epa na yo mokonzi toye komibwaka epa na yo. Merci nzambo atonda na makoki atonda na nkembo ozali bisika miso ya bato etalaka na pokwa lelo toye kotika mitema na biso na maboko na yo, maboko ya mobateli malamu. Oh, moto ya maboko na yo nde batelaka biso, liloba na yo ezali digne de confiance. Tolingi mokonzi toyoka liloba na yo, to reconnaître ete biso tozali juste bato yango toyekosenga nguya. Haleluya. Molimo na yaloba na biso, molimo loba natiki bomoi nanga nyonso epai na yo nzambe nanga salela ngai ngolu na yo kino na komangoka yo nandimi lelo Yesu na ngai alinga alongoli ngai na bosoto aponi ngai nalingi masiya mwana na nzambe eoyo esengo kozala naye natiki bomoi nanga nyonso epai na yo nzambe nanga salela ngai ngolu na yo kino nako naomamboka. Mokonzi pambola liloba oyo nzambe eutelo na yango provenance na yango epamboma instrument oyo poni mpe apambolama tia maloba mpe maloba oyo ekoma esika ya moto oyo yo ozali kolobela na pokwa lelo. Naza na kondima ete nzambe liloba oyo ezali kosadrese na molingami moko. Tikati ayoka yango na ndenge ya kimia oyo ozali nzambe oyo atonda makoki otonda na nyonso, mokonzi oyo totalelaka mpe mokonzi oyo topesaka nkembo. Amen. Merci molingami, toza na esengo ndenge tolobi mosala na biso ezali kosala oyo nzambe alobi na biso tosala.
yango na ntango oyo toyembango mpo ete nzambe atindi biso tolobala moto moko oyo azali koleka ntango ya pasi ntango ya pokoso oyo elikya na ye ebandi kokóma na suka oyo aza na posa mitika na maboko na nzambe ezali intervention rapide. Alleluya. Po ete nzambe asimba bomoi na ye, nzambe aya na secours na ye, parce que biso bamessager tozali baange ya nzambe baserviteur oyo nzambe atindaka mpona kolobela bana na ye, tozali baoyo nzambe aponi mpo tokende kolobela libota na ye. Alors na pokwa lelo titre ya message na biso ezali Dieu n'est pas un fils d'homme pour mentir. Alléluia. Oh oui, liloba oyo ezalaka kitoko. Dieu n'est pas un fils d'homme pour mentir. Wana ezali titre na yango. Pongo tokotanga biso nyonso na mokanda na Nombre chapitre 23 verset 19 ti esika oyo tokosuka. Bien-aimé tolanda lecture na biso na kombo na Yesu. Nombre 23 tobandi na verset 19. Dieu n'est point un homme pour mentir, ni fils d'homme pour se repentir ce qu'il a dit. Ne le fera-t-il pas ce qu'il a déclaré? Ne l'exécutera-t-il pas? Voici, je reçus l'ordre de bénir et il a béni, je ne le révoquerai point. Il n'aperçoit rien d'iniquité en Jacob, il ne voit point d'injustice en Israël. Alléluia. Lisolo oyo ezali moko ya masolo na lingaka na Biblia awa tozali na kati na lisolo ya Balaam na Balak pe bana Israël. Nzambe apesaki bilaka na bana Israël ete bakokende na bowumbu mbula ebele bakosala 400 ans ndenge biso nyonso toyebi bakozala kuna epi après wana bana Israël basalaki 440 ans bongo kobima na bango bazali kobima nzambe a confirmé yango na puissance a démontré yango po bana Israël babima ezalaki démonstration de force. Alléluia. Entre Pharaon pe na nzambe au travers ya Moïse. Alors bana Israël babimi bazali kokende sango na bango ezokende ndenge bakatiaki mer rouge na makolo sango na bango ezali kokende bamboka mosusu bazali koyoka pe babandi kolenga. Alléluia. Bongo ezalaki na mokonzi moko kombo na Balak ye azalaki mokonzi na Moab. Israël bazali kokende na terre promise. Bongo ye Balak azwi décision apekisa Israël. Na kozwa décision ye azwi kopekisa Israël ezali lokola azopekisa nzambe asala mokano na ye parce que nzambe nde mutu abimisi Israël na bowumbu azomema bango bisika oyo ye alakaki. Mais un quelqu'un, alléluia, un quelqu'un, un homme, un individu alingi arrêté plan ya nzambe akei koloué na bete ya bilo lisolo yango moke kozwa prophète moko kombo na ye Balaam ye mokonzi wana kombo na ye Balak alobi maudire ngai libota oyo parce que fona boma bango. Eza lokola azali koyebisa Balaam ete maudire libota oyo fona lakisaka nzambe aza lokuta. Est-ce que comprendre yango? Parce que nzambe mutu alobi na bana ya Israël abimisi bango d'abord apesaki bango elaka bakokende na bowumbu pe ayebisaki bango oya kobimisa bango abimisi bango pe alobi na bango ke azomema bango na mokili oyo abongisaki na mokili na elaka pe abimisi bango abandi kotambola na bango na bamboka nyonso tu bazali kotriomphe sango ya Israël ezokende makasi. Alors roi oyo ye azwi décision aya kostope nzambe. Alléluia. Bolimbisi aya kostope volonté na nzambe alakisa na mokili ete nzambe aza lokuta parce que nzambe akosi bana Israël bakoki kokoma na terre promise te. Bongo aya komudi Israël. E yango wana tango amemi Balaam azalaki prophète akomi liboso na Israël bazalaki na kati na putulu bazalaki na plaine ya Moab
bafandi bazali kozela soki kozala ndenge nini na bilamba na bango basalaki nango 40 ans na désert bafandi bazali kozela. Alors roi oyo alobi na Balaam maudire nga libota oyo. Oyebi histoire oyo cheval elobaki, n'est-ce pas? Yango histoire oyo. Alors Balaam tango alinga kende akende modi Israël, nzambe atindi ange na épée mopanga cheval amoni boya boyi. Balaam abeta cheval abeta cheval elobi abia oboniko ata yo moko. Alléluia. Ata yo moko nasalelaka yo ti so nazoboya boye makambo eza liboso ozomona te tala Joana soda na nkolo. Haleluya. Atelemi na mopanga mpona kopekisa Balaam asala oyo ye alingaki asala, amodi Israel, parce que bakoki komodi Israel te mpo nzambe atindaki Israel mpo akoma na mboka na elaka. Nzambe azali mwana na moto te mpona kokosa, lokola nalobaki ete na ye tango mingi te bien-aimé, ezali tango moke mpona yebisa moto moko ete Hébreux 6 10 à 12 walobi na biso, Dieu n'oublie pas, Dieu n'oublie jamais les bienfaits que tu as fait et tu continues à faire. Nzambe abosani te bolamu oyo yo osalaki mpo ozali kokoba kosala. Nzambe abosani te. Me mpona nini nzambe azosala te? Yango na ye mpona yebisa yo. Nzambe abosani te na Hébreu, soki totangi biso nyonso na Hébreu kuna tolobi Hébreu 6 10. Hébreu chapitre 6, tokotanga na verset 10. Bible lobi na biso kuna boye, na verset 10, Bible lobi ete, car Dieu n'est pas injuste pour oublier votre travail et l'amour que vous avez montré pour son nom, ayant rendu et rendant encore des services aux saints. Nous désirons que chacun de vous montre le même zèle pour conserver jusqu'à la fin en pleine espérance, en sorte que vous ne vous lâchez point et que vous imitiez ceux qui par la foi ont persévéré, ou par la foi, la persévérance héritière, le promesse de Dieu. Alléluia. Oh, Nzamba bosanité, bien-aimé, un bien-aimé qui passe le moment difficile. Oyebi, batebele kat na Biblia, batunaka, soki Nzamba azali to azali te. Batunaka. Jérémie alobaka mbala misusu alobi ete Nzambe olingo koma source ya masonge mpona ngai. Alléluia. Jean-Baptiste na kati ya boloko atunaki Yesu, eske ezali yo Yesu bieto zela Yesu musu akoya, mais ezalaki Jean-Baptiste ye mutu alobaki voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Ye mutu alobaki ete non, je peux pas délier les courroies de tes sandales, na kofungula sandales na ote po yoza munene. Mais na boloko tango makambo ezo simba te, akanisi Yesu abosani ye, akanisi ete Yesu eza Yesu te fo Yesu mususu aya. Bien-aimé, je viens pour dire à quelqu'un, Dieu n'a pas oublié le travail. Musala osala nzamba bosani yangote. Musala ozali kosala nzamba bosani yangote. Mais pona nini makambo ezokende lekolo ezosimba te, parce que nzamba zali na plan. Alléluia. Bien-aimé, ozali na kati na école ya Saint-Esprit. Yango nde makambo. Kuna cour epesa makaneti na bekole nyonso tute. Na école ya Saint-Esprit, cour epesamaka différemment. Nzambe azali kotika. Yango lobi, je veux que vous persévérez et que vous gardez votre espérance en sorte que vous ne lâchez point et que vous imitiez ceux par la foi et la persévérance ont hérité le royaume. Nalingeto yi kampiko. Yi kampiko parce que Nzambe azana yo elongo. Okoyeba ete Nzambe azana yo elongo parce que ba porte nyonso ekangami te, ba fenêtre atiki quand même eli duzu moko zali ko respirer. Alléluia. Poso Nzambe azalaki na yo elongo te, bomoi na yo elingaki sila. Nzambe azana yo elongo, abosani te mosala oyo yo salaki.
mais diable azali kolinga aratise yo oyo nzambe abongisi mpona yo. Diable azali kolinga aéloigner yo na promesse na nzambe. Diable alingi adistraire yo. Diable atieli yo piège moko oyo tango kosimba yango, tango kolia yango en même temps okosimba moto. Parce que kaka l'air yo kosimba oyo diable atieli yo, l'air promesse na nzambe kobima liboso epa na yo. Alléluia. L'air kaka kosimba oyo diable alingi apesa yo, l'air oyo mari na yo akomonana. L'air okosimba promesse oyo ya lokuta o diable ayeli yo, l'air wana nde Eve akobima. Alléluia. O comprendre que non Eve oyo zu ya lokuta vrai Eve ye yo aza pembeni awa. L'air oyo kosimba, je parle de la promesse de Dieu. Nzamba bosani te, nzamba yebi yo, nzamba azokotisa école parce que nzamba lingi okoma capable, okoma mûr, okoma moto oyo bato bakotiela motema. Oyebi Dieu nzambe azali mpona nini nzambe akoki kopesa yo nyonso azosenga awa alaki yo parce que aza nango. C'est simple que ça. Mpona nini nzambe aza na makoki ya kopesa yo oyo alakaki yo parce que nyonso to aza nango. Mosusu nzambe aza nango yo yebi kutu te, omona yango mpe nanu te, oyoka apesa yango nango te. Mais oyo alobaki na yo ya kopesa yo eza te ke non nzambe bamoye esili ye mikolo moye asombelo libala eza te. Non bien-aimé, eza te ke nzambe akomi na impossibilité po apesa yo mosala. Non bien-aimé, il fallait ke ndikobondela directeur général moko DG po apesa yo mosala. Ce n'est pas ça. Il a tout et il peut tout. Mais nzambe azolekisa yo na ekole ya Saint-Esprit. Nalobaki ntango nazokoloba makambo oyo nalobi na ekole ya Saint-Esprit ezali ndenge nini. Nzambe alingi okoma mûr, nzambe alingi yo okoma irresponsable, nzambe alingi yo okoma nzete oyo ekobimisa mbuma ebele, mbuma oyo ekosunga mosala. Nzambe azali koforme yo okota na ekole na ye. Na ekole na nzambe soko otangi na ekole na Molimo Mosantu na utai kote yango, soko otangi na Romains 5 okomona ete Bible elobete nous nous glorifions même dans les épreuves. Alléluia. Tobetaka tolo ata na ba épreuve po toyebi ke épreuve nde moto epesaka persévérance. Oko persévérer ndenge nini, okoma persévérant ndenge nini soko oleki na ba épreuve te. Alléluia. Okokoma patient ndenge nini soki opatiente te. Nzamba azali ko préparer bao nzamba pona azo préparer bango po ete bakoma ba responsable bazala ba oyo batu bakotia motema. Nzamba lingi ozala nzete oyo ekotanda bakasa na yango esika oyo bato mosusu bakobanda koya kose reposer, esika bato mosusu babanda koya kozwa souffle. Alléluia. Esika bato mosusu babanda koya kotunaka conseil, esika bato mosusu bakobanda koya kobuka pe mbuma, esika bato mosusu babanda koya kokima moi baye na se na nzete wana. Dieu te forme, bien-aimé. Nzamba zo forme yo po okoma makasi, ne lâchez pas. Bible na biso na na Hébreux 10:35 ne perdez pas votre assurance parce que cette assurance est attachée à un grand prix. Alléluia. Oyebi lelo na ye ko teya yo, na ye ko encourager yo, lokola moto ayoki sango te. Parce que nga pe naza na kati na école, alléluia. Nazali étudiant na kati na école ya Molimo Mosantu. Là où la persévérance produit la victoire, la persévérance produit la fidélité, l'espérance. Bongo na bongo. Donc yika mpiko, ko lâcher te. Message eza spécial pour na moninga moko. Spécial ko lâcher te. Parce que vous allez au point ya ko lâcher. Osozo aki décision que non na tiki na nga makambo. Peut-être lobi ozana rendez-vous moko eko pesa nzambe lokumu te. Nzambe ebisio stop. Tellement kokende te molingami. Dieu n'est pas un fils d'homme pour mentir. Ce qu'il a dit, il le fera. Nzambe asala yo abongisa nyonso ya asala yo.
tala nalobaki mokolo mosusu nalobi ete nzambe aexposa biso to alakisi biso bomoi ya yesu masiya mpo tocomprendre ete nzambe ayebi bomoi na yo mpe parce que soki otali bomoi na yesu okomona du début à la fin tout a été écrit mpe moko ezangaka te nyonso ekomamaki bomoi na yo mpe nzambe ayebi yango bacirconstance oyo ozoleka soki ozali na kati na volonté na nzambe ozali parcours oyo nzambe azomema yo kotika te molingami kokende kosala oyo ozwaki décision osala te kokende kondima lipamboli artificiele te alleluya lipamboli artificiele eza malamu te tala mbuma nyonso to eza artificiele eza capable ya kobota lisusu te mbuma oyo baproduit yango na bakisi batie baengrais ebele net na poto malala mosusu ezalaka na mbuma te na kati ezali artificiel eza semence te nzambe alingi apesa yo bénédiction oyo eza semence mpo ekobimisa bénédiction mosusu nzambe alingi akomisa yo un héros dans la foi kolâche te Dieu n'a pas oublié. Alléluia. Nzamba pesi na message yo journée mobimba ezalaki na motema na ngai nzambe azotinda ngai loba yango bien aimé yo oyo message yo ezali concerné tant nazoloba na yo peut-être ke bato ebele ngai nalobi te ke nzambe apesi nga komba moto moko mais nalobi naza sûr ke nzambe atia yango na motema na ngai banda tongo et puis j'ai senti la voix prêche ce message nazoteya yango bien-aimé yo oza concerné yeba ete nzambe alingi yo nzambe alingi te okende osala oyo olingi osala nzambe alingi te okende osimba oyo olingi osimba nzambe alingi te olâche foi na yo demeure bien-aimé demeure kozonga nsima te cancele oyo nyonso tu barendez-vous kozwa babénédiction artificielle te ekobota te bénédiction artificielle c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne s'ensuit pas aucun des chagrins. Car elle est pas mboli nankolo. Bien-aimé, redresse-toi. Alléluia. Tellement na présence na Nzambe. Nzamba yebini azosala. Okozwa mbuma nekol na molimo santu. Mbuma molimo santu bakabaka ngo ya okabate. Moto alekaka na processus. Nzamba azolekisa yo na période oyo azoprépare yo. Nzamba alingi yo. Olingo nzambe eza compliqué alingi yo alingi akomisa yo munene alingi akomisa yo mur alingi okoma makasi alleluya yo nde tata yo nde tata yo nde tata na biso Yonde tata, yonde tata, yonde tata, na biso. Bien-aimé, tokei biso nyonso tu tobondele pa na Nzambe. Loba mokonzi merci. Oh Nzambe merci pour message eza ya ngai. Nzambe merci pour ete message eza ya ngai. Loba Nzambe merci. Pour ete Nzambe abongwana te azali le même aujourd'hui hier éternellement alobi na kokende te molingami kokende te kosimba te oyo balingi basimbi so ezali touche soko simbi yango nsima na kosimba yango kosimba moto kotango kosimba yango bénédiction ya Nzambe ya solo kobima okomona yango me okosimba yango te ekoma trop tard na yo kakisango na yo ete yo kobongwanaka te ozali lolenge moko lelo lobi libela libela na yo kakisango na yo o ete yo kobongwanaka te ozali lolenge moko lelo lobi libela libela na tatoli monene na yo na tatoli nguya na yo
okobikisaka bawe opesaka bomoi na seko belema na ngai. Mokonzi natiki maloba oyo na maboko na yo, pambola balingami nyonso tu oyo bakozwa yango, pambola nzambe moko na moko oyo liloba oyo ezali destine mpo na ye, nzambe na nguya asaisir yango. Nzambe permete ete liloba oyo ekoma na destination na yango, pambola ndeko moko na moko oyo akoyamba liloba oyo, tika ete liloba oyo ewumela na mitema, na kombo na Yesu oyo eleki bakombo nyonso nde tobondeli bongo tolobi amen. Merci molingami, merci pour na présence, merci pour na kolanda maloba oyo, merci pour nga nasali mosala na ngai, nzambe atindaki ngai, oh oui, mpo na yebisa ndeko moko. Bien-aimé, message oyo ezali concerné na moto. Soko ozwi message oyo, soko sepeli, benga numéro na ngai yango ezali ko défiler na téléphone, benga na se na écran, benga to bondela mpo na yo elongo. Soko ozwi message oyo oyebi kozali concerné, bien-aimé ko hésiter te, parce que soko bengi nzambe akofungola brèche ya bénédiction mpo na yo. Alors nzambe apambola yo, ezalaki mombola nkolo, nayaki mpo na mission spéciale, nasilisi mission na ngai, nzambe apambola yo, soutenir mosala oyo, ndenge nyonso nzambe akotia na motema, soutenir, oza na posa ya prière, benga biso, numéro ezali wana, tobondela mpo na yo. Nzambe apambola moko na biso, na kombo na Yesu, oyo eleki bakombo nyonso nde tobondeli bongo tolobi, amen.